Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya boma ye te. Oh la vie pasi ye mawa oh la vie pasi ye mawa. Oh Congo pasi ye mawa oh Congo pasi ye mawa. Oh liwa pasi ye mawa oh liwa pasi ye mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, me bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh voilà, ba maman ba telemi. Oh nziam tat, kalkan jenziam. Tosali nini pasi ye mawa toyibi nini pasi ye mawa. Tolala wapi pasi ye mawa tokende wapi pasi ye mawa. Oh pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam sala na yo. Oh kende église pasi ye mawa na politique pasi ye mawa na Kinshasa pasi ye mawa poubelle tondi pasi ye mawa. Oh il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh oh liwa pasi mawa oh liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Pona nini yango mai na miso bana na nzambe ekomaka poison na kan ya bangula bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien biso église noire biso ba musulman. Ah ezana moment ya kobondela Congo dénominateur commun. Oh
Merci. Gloire. Oh Esprit, tout c'est puissant. Okendero pampasi mawa. Ozonga en Afrique pampasi mawa. Amerika pampasi mawa. Nazi pampasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier. Bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée à vengeance, éliminer Bango. Tout puissant y est pour la Congo, tout puissant. Passi, oh, ils ont changé. Passi, Kende Nakan, Java mercenaire. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan, Kangola bana ya vengeance. David liboso na Goliath bala pasi mawa. Akenda iteka kana maloba. Oboyiko bala pasi mawa. Mais akenda kina maloba pe na libanga. Goliath akoyaki. Bana na Nzambe. Mama baleli pasi. Ba changer ndenga kokunda bitumba na bango. Papa baleli pasi mawa. Pandimi baleli pasi mawa. Ona nini yango? Amen. Amen. Tofandi pe tobete nikolo maboko. Amen. Amen. Merci beaucoup. Kolo apambola biso. Amen. Na zolinga to évoluer malamu. Amen. Moto na moto oyeba Nzambe malamu. Yo moko pe omiyeba malamu. Po otambola bien na Nzambe. Parce que vie esuki kana mabele te. Vie ya motu après mabele eza na mboka oyo ekokeni. Eza na esika ekokeni. Alors ceux qui travaillent sur la terre pour la chair bakozwa pe ba résultat ya chair. Ceux qui travaillent pour l'esprit bakozwa pe ba résultat ya esprit. Il faut travailler pour na kobikisa nzoto pe pour na kobikisa molimo. Amen. Nalingi kotalisa biso ke na Nzambe na biso esengeli nani alanda mosusu. Biso fotolanda nani? C'est-à-dire Nzambe aza nani? Mokonzi to? Nzela to? Mobikisi to? Moto oyo bozolanda aza nani? Nzela. Guide. Amen. Amen. Nzambe sengeli biso tolanda ye. Parce que bomoi na biso eza epai na ye. Nzambe aza mai. Biso toza lokola mbisi. Soki mai ne bale abandi kokauka ezali dégâts, problème kufa kati na mbisi. Soki pe mai abandi kokauka ngambo mosusu azo komi kotika ngambo mosusu mbisi o baza na mai fo babanda kolanda mouvement ya nini ya mai. Amen. Mais bato na mokili ba prophète ba pasteur bango balingi ko imposer Nzambe ki bango. Amen. Amen. A pasteur abangala balingi ko imposer Nzambe ki mungala. Ya baluba balingi ko imposer Nzambe ki muluba. Ya ba Kongo balingi ko imposer Nzambe ki mukongo.
ya baswahili balingi kuimposer nzambe kimoswahili. Or maître de toutes choses ye mai biso mbisi bomona kata nyama zangu ye mutu aza na nzala fali ya matiti akotambola po aluka esika matiti ya sika ebimi po ye mutu aza na nzala. Amen. Amen. Leo akotambola aluka esika oyo akokuta antilope. C'est-à-dire que prophète akoloba te makambo oyo Nzambe alobeli ye te. Amen. Amen. Lelo tozali lisusu te kotambola na inspiration, na révélation. Même makomi ya Bible, po simba yango olesa bato, faut la conduire par l'Esprit de Dieu. Même écriture oyo makomi po oteya bato olesa bato, il faut osa la conduire par l'Esprit de qui? De Dieu. Sinon okozwa maloba ya Nzambe okomisi yango ya yo, okomi kopesa bato bipesa pesa. Alors lelo nalinga koyebisa yo ke yo landa Nzambe. Il est amour, il est Dieu. Azalaka na ye na biso bipai nyonso tozalaka partout okendaka azalaka na biso, mais ezali langage, eza terme. Kotika te yo vandi okomi chef Nzambe alukaka yo, yo luka nani? Nzambe. Prophète Élisée afandi mwana mosala Naman azopesa message. Maladi ozali kobela soki okomi na mboka oyo ya biso okosala nini? Okobika. Pona nini akobika? Po Nzambe aza kuna. Nzambe kuna azali wapi? Na nzoto ya motu. Amen. Amen. Ndeko moko kanda eleki ye tellement mate ya papa Charles ezosepelisa mitema ya bato ba oyo baza baponami ya Nzambe, ezotungisa ba oyo baza na misala mabe. Kande eleki ye tellement akomelenga alobi yo nde Yesu. Napesi ye réponse en plein air, oui, ngai nde nani? Yesu. Parce que qu'est-ce dit les Écritures? Celui qui est à moi est plus fort et plus grand par rapport à celui qui est dans le monde. Donc, de kona yebite ke Yesu ayokaka azalaka na nzoto ya nani? Ya bato. Ayebite? Pona nini? Parce que déjà kindokesi ebana na motema na ye. Soki mutu azwi kindoki azwi misala mabe, akozala contre misala ya malamu ya Nzambe. Bandeko bolanda nga malamu. Teme na ngai ezali yo landa Nzambe, landa bosembo, landa Yesu. L'esprit créateur oyo biso tozobenga na temps ya vengeance, l'esprit saint ou sept puissant oyo Mose abengaki éternel, Christ abengi mon père, Abraham abenga Jéhovah Jireh. Chaque prophète d'inspiration va faire ça y combo. Ce Dieu-là est juste et il est véritable. En lui, il n'y a point de fraude, même pas mensonge. Moutoua kosayote. Moutoua tika la koyeso teke Nzambe esika boya kosa, esika boya yibaki, esika boya Nzambe akweyaki nekobo lokuta. Soki okwe nekobo na posa ya nani? Ya yo. Soki oyibi na posa ya nani? Ya yo. Nzambe te. Et son esprit ekotungisa yo. Pourquoi oyibi? Ata oza pa pasteur,
ekotungisa yo. Soki oke kosimba bakisi nzambe te baposa na yo molimo na nzambe kotunaka yo koma yo oza pasteur prophète ozotanga kombo ya nzambe na bomoi koto yo osimbi nini kisi. L'esprit de Dieu est suprême, supérieur, au-dessus de biso epa na ye toza bana. Oyoki ngai? Yo nde landa ye. Nzambe nde aza guide, nzambe nde aza nzela. Ye mutu azopesa biso bomoi, ye mutu azolakisa biso nzela, ye nde éclairage. Est-ce que tu me comprends? Amen. Yo nde landa ye. Mais nzambe wana mutu akosa yo te. Asalaka misala na ye ya bonzambe po bayeba ye na mokili na nzela ya biloko ye akela. Na kati ya banzete azali, na mai azali, na moto azali, na mopepe azali, na mabanga azali, na banyama zamba azali. Ebongo na kati ya mutu ye akeli ya son image. Nzambe azanga jamais. Amen. Amen. Na vengeance soki mutu ayebisi oke yo nde nzambe loba ngai nde nani nzambe. Soki papa nokomona kitambala mwana bakobota bakozwa komo nini? Ebongo soki tata no nzambe yo mwana ozwa komo nini? Alors bana vengeance bazali banzambe. Amen. Il y a le grand Dieu créateur. Eloko wana ndeko ayebisi ngake yo nde Yesu. Ba parisien pe ba yebisaki Yesu. Ba yebisi yo nde nzambe. Ayebisi bango lobi oh. Mais koko na bino David. Ayebisaki bino te na Psaume 82:6 que vous êtes des dieux du Dieu très haut. Donc ngai nazo communiquer bino bon nzambe pour que bokoma banani banzambe. Mboko ezo kufa parce que tozo tambola na bakonzi bat. Ba généraux bat. Ba député bat. Banani les sous. Ba ministre bat. Ba service de renseignement bat. Mais ceux qui présidence bat. Ceux qui totambola qui na présidence nzambe. Mais le mot qui est dans la dimension mosus. Amen. Amen. Moïse devant Pharaon akendaki en tant que Moïse Dieu. Oui ou non? Oui. Toza banzambe. Amen. Yango toza balongi. Amen. En face ya moto nyonso ya Satana biso tokolonga ye. Amen. Quel que soit ba pété na ye. Soki olandi olandi message na ngai il faut longa. Amen. So longi te oza suspect. Amen. Soki olongi te oza na nzambe nini? Amen. Mon cœur est polélé. Il n'y a que l'Esprit de Dieu, l'Esprit Saint. Ye moto alobaka kati na nga pona communiquer bino. Amen. Est-ce que tu me comprends? Amen. Nzambe comme esprit que Christ a dit, il est esprit, que ce qu'il adore, l'adore en esprit et en vérité. Po ate ya bat azwaka nzoto ya nani ya mutu. Na tawo yo azin nzoto na ngai. Amen. Po apporter vérité pe lobiko na kati ya mboka Congo. Amen. Ngai nkolo atini ngateka sur le plan église. Ndenge bato a grâce ya réveil babandolo botika politique bokota te politique ya ba politicien lokuta butu bazokezwa bambongo na ba politicien. Ngai nkolo atini ngai pour sauver les spirituels, la politique et la science de notre pays. Yango mutu nyonso akoya na mboka oyo comme responsable, il faut akuta na message ava ya vengeance. Parce que ça message oyo ezali ko sauver bomo ya mutu ozala nani ozala nani. Nzambe azosala na kati ya bato. C'est pourquoi Élisée comme prophète avandi Naman comme général na basoda na molili maladie na nzoto pola na ngai metango abeti ba veste atie bantibal nani akoyeba kazobel mais na kati azala kosala nini ya kopola soki moto azangi nzambe azala kosala nini ya kopola oyoki ngai moto aza na nzambe nde aza na bomoi oza bien loba amen kana lobi oza bien moto aza na misolo ebele azangi nzambe aza ya kopola misolo na ye eza ya kokatana kolula yango te Naman mon général mais na kati ya kosala nini ya kopola
bazwi bilamba na ye bake sokola boye makila tufina mwana mosala atali alobi mama oyo ni kanga muno kanga munoko eza awa yebisange eza nini mpo napesa yo solution o kasi papa wa ozomona nzoto wana epola aza na lèvre mais soki abimi tala basoda losako tala losako yango bomonaka bakonzi mosusu batambolaka ti alia poison ayebi te azotambola bazokatele balosako nzoka asi alia nini poison nzoto ezopola nkolo ekose manifeste akwei mon général akei mon président akei mon major asali nini mais soki oza na nzambe sikoyo soki oza na nzambe te okwei ndenge wana okelisu wana Alléluia. Tala nga soki nazoteya mateya nange ezalaka prière so yoki yango ndimi yango vraiment fort long amen ndoki o mari de nuit akosaka na lisusu na yo te nazoteya yo landa nzambe ndenge mbisi alandaka mai esika bomoi na ye ezali enzambe atambolaka na bato na espace ya temps akolongwa awa ti awa akangi abandi na mutu mosusu longwa awa ti awa akangi azwi oyo longwa awa ti awa asali nini akangi bolanda makambo ezoboma mboka nzambe abengi Moïse alobi Moïse ngai nabengi yo nakoti kati na yo natindi yo mission kende kobotolela ngai bana Israel na maboko ya nani? Na maboko ya nani? Loba, na maboko ya nani? Bafarao basila to bazali. Siko tango mutu akoloba, iyo oza pasteur, te yaka makambo ya Yesu, kokota makambo ya mboka te, mboka ngo ya nani? Ya satana to ya nzambe, ya bapolitisien to ya nzambe, biso to kokota makambo ya mboka. Soki mboka ebongi, alors wana to komisi nzambe. Amen. Tu me comprends? Amen. Est-ce que Yesu akota makambo mboka te? Oyo ayebisa Pilato ke oza na pouvoir likolo na ngai te, eza nani? Yete. Oyo abando Yesu ba yekoli, bozala te lokolo ba pharisien hypocrite. Les pharisiens bazali ba konzi na tango wana. Bozala lokolo ba pharisien hypocrite te. Ye. Nkolo na premier temps abengi Moïse. Moïse libota nanga bakangami na bowu. Epai ya Pharaon, epai ya politique ya Pharaon, na spiritualité ya Pharaon. Yonde na tindi na lati na pesi yo bonzambe kende bimisela ngai nani? Bana Israël. Moïse tango ake azalaki amfasi ya roi te? Ya banganga te? Moïse abangaki? Bozo banga nani? Pe bozo banga nini? Amen. Moïse ake abundi bitumba na milimo mabe na bokonzi ya Pharaon alonga kito alonga ite premier temps longwa Moïse tina prophète ya suka avant to kota na nouvelle alliance ya Christ ya yi ba prophète na kati ba prophète wana nyonso bazali ba prophète ya premier temps ya loi ya nani ya Moïse ba roi na kati ba homme de science na kati ti message à Moïse est formé école ya ba pharisien ya loi et sika ba Paul batangi docteur de la loi batangi une école ya Moïse mais il faut comme ngonga moko misala ya Moïse si la yesuka et Moïse comme prophète ayebisi bango que Nzambe oyo a visitaki bino na nzela na ngai nikolo koya ko visiter pe bino na nzela ya prophète mosusu. Tango prophète wana koya boyamba ye bondimela ye. Oui ou non? Oui. Il parlait de qui? De Christ. Amen. Amen. Il parlait de Christ. Maintenant tango Christ akoya na tango Christ aye nanu te modèle ezalaki nani? Moïse. Modèle ezalaki nani? Oko David. Modèle ezalaki nani? Ba prophète. Ibeko ya Moïse.
Mais tango oyo deuxième prophétie eye, deuxième messager eye, ako corriger berere ya Moïse. Atali sabino bonzambe na ye. Moïse asili nguya. Moyen lisusu bo focaliser esprit na bino na Moïse ezate. Nani a comme modèle? Jésus-Christ. Amen. Amen. Modèle est comme Christ. Molimo mo santo aye modèle Christ. Kino tamu suse koya. Le lelo po ba pasteur. Ba bongisa mabe na bango. Masumu na bango bazokende kopona ka ba verset ya loi. Vous comprenez? Amen. Oh, Jacob ne Esaü basalaki élection, Nzambe atrishaki apesi Jacob. Natuni pa pasteur. Modèle na yo nani? Jacob to Jésus-Christ. Toza nata ni pesanga na réponse. Pourquoi qu'on justifie ma ben na yo na kati critique lokola ba pharisien? Est-ce que vous comprenez? Amen. Il faut bato lelo ba benga kabino ba Christ. Ba Christ bazali ba descendant ya Moïse to ya Jésus-Christ. C'est-à-dire le modèle les anan Jésus. Natuniye OK. Ozu message ya loi pour défendre le kuta na yo. Na moyibi na yo. Zelanga pe verset moko ya message à Jésus-Christ. Oyo na parcours ya Christ il a triché. Amen. Amen. Après ce verset. Il faut boyer ba makam. Est-ce que tu comprends? Amen. Il faut yeba nini? Zo téléphone ya kal. Zo téléphone ya Android. Koti sa WhatsApp, koti sa Facebook. Facebook awokota wapi? Android. Bon ata oyo Android na top. Bon Nzambe echangeaka, bon politique pe salaka nini? Science pe salaka nini? Bato pe basalaka nini? Bachangeaka. Amen. Amen. Ndena Matthieu 23. Christ abando yefsa bayekoli na ye. Na boyi bozala lokola ba pharisien. Baloba kama makambo mosusu, basalaka pe makambo mosusu. C'est-à-dire ba renversa écriture. Vérité pour na bango ekoma lokuta ekoma nini? Vérité. Et cela na excellent comme. Soki Israël azawa. Na yebisa ki bina ngope mokolele. Ayebi que ayibi mbong. Amen. Amen. Aye na mbong. Ba pasteur yo moté. Ayibi $10,000. Eza na poche. Alongoli 2000. Revina ke pesa pasteur na biso. Pa mbongo pa. Soki pa pasteur odi mbong. Omonika mbong. Omonite bisike uti. Osungi mutu wana te. Lobi lisusu akozonga koyiba. Po ayebi ke ya biso pa pasteur asalaka nini? Azwaka ye. C'est ça le problème que nous avons aujourd'hui avec des pasteurs. Zombo on a ma condition nyonso etali yete. Iye kake kota na libenga. Asomba jipa tango la mokile mona ye. Mais soki akoti na mbongo. Kaka wana azokote yefse kanga mbongo na yo. Mbongo ne utwa. Abeti muno baba mbongo ne utwa. Abeti muno baba. Lobi yoko yiba lisuzo ya nango. Okobanga nani? Bandeko mokile kabwani na départ. Il y a le monde de le Dieu juste. Et ça monde yabosole. Et il y a le monde du diable. Écriture moutier lobinga ite. Tangela bison 1 Jean 3. Tangela bison 1 Jean 3. Ce qui au côté na politique, okokuta koboma batu. Okokuta moyibi. Okokuta corruption. Okokuta mabe nyonso tout. Tricage. Bon, oya l'église. Okuta liso makambo wana. Siko batona bakobanga église deni. Yango politique akoma kosakana nan
na église na bapasteur. Amen. 1 Jean 3 banana verset 1. 1 Jean 3 verset 1. Oui. Amen. Voyez que l'amour, le Père nous a témoigné. Botala bolingo oyo nzambe a témoigné biso. Pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Poto benga mabana ya nani? Bozo yoka? Bolingo nzambe a témoigné biso. Po biso to benga mabana ya nani? Donc si Dieu est la vérité, to kozala bana ya nani? Loba bien. Ah non. Alors oyoka kama kamna boko lokola bato ya tango wana. Si Dieu est vivant, biso to kozala bana ya nani? Ya vivant. Alors si votre père est menteur, bino ko kozala bana ya nani? Bomona katena kimtiasa pe bazo yebso ke wa bozo luka nani? Mwana ya papa wana melaka lotoko wana. Ezalaka bongo te. Nani yozo luka jirese mwana ya papa wana amelaka makaya trop. C'est-à-dire le comportement de ton père eza ko influencer pe yo. Alors comment bana na nzambe bakoloba lokuta bazu yango pa ya nani? Bakoyiba bazu yango pa ya nani? Bakolangwa bazu yango pa ya nani? Bakokota ndako nganga bazu yango pa ya nani? Église ko tambola na kisi bazu yango pa nani? Amen. Biso ba nyokola ba finga bakofinga biso likolo ya vérité. Amen. Ata bakosel biso makam. Ata babambi ya kobamba. Obokanga ya violé. Wa yibi mbongo abato. Na motema na ngana nzambe na yebi ke eza loku lokuta. Conscience na bango moko pe bakoyeba ke eza loku lokuta. Amen. Amen. Botala bolingo nzamba témoigner biso poto koma bana na ye. Na pokwa lelo yo mwana ya nani ya nzambe. Satana pe azana bana na ye. Soki osaka na kotangelo bakomo na bango. Na politique bazali. Na église pe basali nini? Bazali. Na kotanga mezo ina tangi babosilika. Satana azana bana na ye. Satana zalaka nesengo ya kozala mwana nzambe. Amen. So ba yese yo laksanini yo ne mwana nzambe oui. Ngande mwana ya nani? L'intouchable fils de Dieu. C'est moi. Mwana ya vengeance nde nani? Ngai. Ngai. Ozala nesengo kozala mwana nzambe. Paul azalaki mwana ya Satana na loi. Misala ne ezalaki ni koboma. Est-ce que ezalaki nzambe? Tango akuta na Yesu abandi koboma lisusu. C'est que lorsque vous avez des autorités qui tuent, comment bokobenga autorité wana bana nzambe? Po akendo lia hosti. Po basalaki messe ya requiem. Po basali messe ya bawe. Po bakota ina prière ya le 17 janvier na le 16 janvier. Po bakorazaki maboko bavandi lokola basante. Non, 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 non. Un enfant de Dieu ne tue pas. Oyoki, akobomate. Akobomate. Akoyibe loko moninga na yete. Akozala hypocrite te. Akoadore banzambe mosusu te. Mais combien de dieux bakotel biso na mboka oyo? Combien de déesses bakoti na mboka oyo? Ba pasteur bakoti mabe, ba politique bakoti mabe. Siko ba pasteur bakoti ki ba déesse ya banzambe awa. Soki ba politique ba ye na kisi. Est-ce que pasteur wana za na mo ya dire pa na ye? Si pasteur wana za la fanatique na ye. Parce que ye mo waza muti ya monde wana. Amen. Amen. Yango bandeko batu ya monde ya molili bayebaka biso ba pasteur. Ye pasteur oza ya nzambe, oza ya nzambe te. Ser bakoyeba. Omondeke ozo sambela. So zana kindoki kati na yo. Bandoki bakoyeba ke ser wana akotaka wana azana nini? Azandoki ata azana Bible. Bayebaka.
Ce qui pose à pasteur, il y a solo. Bakolo bapé que non, pasteur, on a solo. Alléluia. Zala nangamba bo solo. Et zangamba Jésus Christ. Donc on perd de l'autre côté. Pour ton dimé la vérité. Au contraire, tu as besoin. Il y a solo, il y a Nzambe. Amen. Pour ton comme ban Nzambe. Tangela biso. Et nous le sommes. Et nous le sommes, oui. Si le monde ne nous connaît pas, Ce qui m'a qu'il va y noter, c'est qu'il ne l'a pas connu. c'est pas qu'il va y payer. Ozola nangai. Comment un pasteur aujourd'hui a connu le modèle de Jésus Christ? Ce pasteur a raison ça la kindumba. Abandi ko modèle de David. Alors il monte dans la Bible. David a un serviteur de Dieu. Salomon a soit qui passe belé. Il ne sait pas passer bon. Salomon a soit qui 1000. 700 quand on a 300 il y a les balles. Il y a que nous avons 1000 total. Le colloque aux exemples il y a Salomon. Modèle là yo est David. C'est ça le modèle. Nzamba tika ki bato batambola na ndenge na bango. Si maye kotinda Christ po abenda bato verie. Christ modèle. Maman. Modèle Jésus Christ. Si maya Yesu biso bana vengeance. Amen. Biso ba modèle ya mokili. Il faut bato bazo eteli na biso. Elobeli na biso. Le sambo na biso etambole na vie na biso. Nous devons marquer na mokili oyo. Faut sangwe tikala na mokili oyo. Kina mwana mobali moko Zamba tinda kina mboka Congo. Non. Toyoka bakimbam, toyoka bamolot, mais il était super. Le coup me ressemble pas à Nani. Est-ce que tu comprends? Ah, azalaki na ba mama moko, na ba sœur moko, non, ba sœur wana na losamo, mayo longa bango, eza. Le coup me ressemble pas à Nani. Alobi mokili soki bako finga biso, ba finga ki paye. Et au komona muzazo silikelanga pasteur. Est-ce que c'est pasteur de Dieu? Amen. Naïm mon co-pasteur. Au lieu au silik, yaka to sala débat. Na ba point auto so yo kanate. To bimisa vérité. Oh ngana ko sal débat na yote. Oh. Mozo silikani. Ba papa pasteur balinga ba débattre pour nani. Balinga ka alléluia amen. Auto lobby tikali bongo. Et comme cour constitutionnel. Et comme il s'est mis, on va revenir ça, yewana mutokoloba azati. Requête na yo, boaka kuna, oyo tolobi. Oh, armée. Cour constitutionnelle armée, les armées, Amen. Église des âmes d'Akwanzad. Ceux qui voyaient Paul et Lélo, il y a qui convaincre les bas. Pour me mettre là qui débat sur Jésus-Christ. Azongi na kati ba pharisien a gagné ba âme. Na débat. Alors vitale sika botikali na lokuta. Ce qui problème est pas na bino. Bo bongisi. C'est ça na bandimi. Non bonyokoli bandimi. Bokolo asaba. Bokotia ko bomba na boke kolia. Et pas bandimi. On lelo basimba ka musala te pour la panzi. Ba pharisien ba panzani. Ba komi ba groupe na ba groupe. Ba réunion na ba réunion. So ba kekuta na ba code. Oh boy Paul azo excité ba nanine na violence. So ba kuta na ba code. Oh yes wana azo excité ba nanine na violence. La vérité Esaïa solo violence. Amen. Amen. Parce que révolta kabato. Et longola kabato na misala ya Satan. Je vous révolte. Amen. Verbe révolter. Je fais quoi? Je vous révolte. Révoltez-vous dans la vérité. Olo babose bobo solo. Mabebo attaquer yango. To yokelaki mokili mawa. Natangwa ngolu.
Soki mokonzi asali mabe, allez, bayeli biso requête. Toute autorité vient de qui? De Dieu. Bo sambela pona bakonzi na biso, to sambola ki ba bongwa na ki. To sambela ki batika ki ko boma biso. To sambela ki ba améliorer ki ko lia na biso. Siko to kokende ka ko sambela ka pona bango ba bonga ka biso to bonga ka te. Duro yo mopanga. Oyo kingai. Duro yo mopanga. Okoti na kisi na bureau ya l'État. Okota boyo lingyo vanda boye pe si vanda ina kiti. Papa ministre me eko kata te eko tobola. Ona nini ekata? Tobola ye. Oko vanda te papa ministre. Okoti na bakisi na bureau. Po yo se retrouver bato mosusu peuple akufa. Meka ko epe déjà ko yebse meka ko vanda natal. Oza mobali ya tene. Meka ko sala nini? Ako baluka boya tala mbeli etele. Ako vanda. Amen. Mateya ya beta na gauche, beta na droite, mission nango esali nini? Esili. L'église doit défendre la nation. L'église doit combattre. Les mamans de la CIPM, si vous devez combattre. Est-ce que vous comprenez? Mboka okobika nango eza photo bunda ditu. Non, so yebsa. So itoke na distraction yo bazo me mabino rien. Boko bonga te. Bana bino bako souffrir, bako zala esclave kaka ya bato wa. Ce qui est logique, il y a délivrance. Ce qui est logique, il y a kokangola mboka. Et ils allaient quand même prière, mais les bancs n'ont basi bazo ba poste. Basi bazo présidence. Ils bazo dribbler bino pour prier ka, pour ça la kabaje, bango ba kabola ka ba poste. Eh, photo banda to kota ba réunion, to étudier, balonga kana nzambe ndenge ni. Amen. Faut qu'on va église fois kanga frère. To sambeli des années. Mobutu azibiso banda soki combien tina 32 ans. Amen. Qui dictature coup. Bino prière mokonzi yazala na bino. Boke nango boke réveil ye. 32 ans qui Mobutu azolo. Mose azokota. Amen. Tolingi Mose. Tolingaki yeto tolingaki yeto. To sali ba prière. Ba bomi yeto ba bomi yete. Bon. Ce qui logique ezali ya protection ezali ka prière. Ba bomi yepo na nini. Bo tolingaki ye. Amen. Nous devons combattre spirituellement et physiquement. Pour vaincre les instruments ya monde ya ténèbres. Oyo kingai. Ah oui. Soki kakana lo sam ndenge bokanisi bobelela ka nzambe ozawa bakoyiba bino victoire pona ni. Parce que bosambela. Est-ce que vous comprenez? Amen. Non. Tangela biso. Boyeba nzambe na dimension na yebi. Tokei. Bien-aimé, balinga mina ngai. Nous sommes maintenant enfants de Dieu. Tozali sika wa bana na Nzambe. Et ce que nous serons n'a pas été encore été manifesté. Oyo tokozala lisusu nanu boyebi yango te. Oyoki? Amen. Est-ce que na mboko eza na bato bandima eza na message ya vengeance ezoya? Eko remplacer réveil. Eko remplacer message ya kimbangisi. Eko remplacer message ya catholique. Eko ya ko bouger lokola ba prophète minene ba bouger ba satanda nango. Oyo pe tokozala lisusu lobby bato nanu bayebi yango te. Amen. Ba singa bien. Ba kangi biso nanteke ya bato wana bazana bakisi. Ba kangi nante ba koloba yango. Même Christ va dire ça qui est yo za Belzebul. Balobi nante. Amen. Est-ce que batie biso na bakraka? Nanu te. Makambo eza ko ya liboso. Makambo ezo ya liboso e makambo ezo ya. Il faut que to préparer yango lelo. Elongo na Nzambe. Nzambe azalaka goigoi te. Bazokosela ye na bamateya. Aza Nzambe ya mawa. Aza Nzambe moko ya mawa. Nzambe aza Nzambe ya mawa. Soki totali penza Nzambe na loi ya Moïse. Nzambe ya mawa. Oyo bato nyonso bazindi na kati ya mer rouge. Wapi mawa?
Krista ya kufi Ananias na Safira baye lokute pa ya Petro kasi Petro le disciple ya Yesu falo bateye bola mukabo kufa te Yesu azalima wa koleka basala kinini Nikolo ya nini ya lokuta te siko lelo ba pasteur bazo confirmer lokuta en plein air ba soutenir lokuta na ba verset biblique Nzambe aza lokuta te Nzambe pa eshuwaka te yo poko eshuwe te oza mwana ya esprit vérité do betele maboko amen kala ezala bandi mosusu akako kweye epai ya paster Nganga Kisi akoti lisusu na kati ya molili ya kindoki paster akangie na mpunga webi mpunga akangie na mpunga bakomona Nzambe te bakangi ye nyebosepela awa Kisi ezali te awa pe kindoki awa eza te mutu akolia yo mutu akosopa makila na yo so olingi makila no esopana kende na baparti politique kende na baeglise ya magie tokomi bana na Nzambe après tanga ndeko. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui. Pour répondre, Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ revient bientôt. Bakenda olukaye nzoka si aye na nzela ya papa Charles. Ne bango bazo lukaye ne kotya nzube wapie na motu. Baye bakake Nzambe azongi ne lobeli. Na eteyeli. Na vision. Est-ce que vous me comprenez? Tala Eli azongi. Na nzela Jean-Baptiste. Mais moye bato baye baye. Mais prophètes, message à Nzambe na nzela ange. Alobi mwana oyo akobotama azana puissance ya Eli. Mwana oyo akobotama akomela masanga te, akomela alcool te, kwa kotambola na nguya ya molimo mo. Pasteur ndeko ya bien. Sa beti yango ko apemi aketi yango pa pasteur. Tango koso micro azote ya zana quit. Est-ce que vous me comprenez? Amen. Il y a des pasteurs, des prophètes, maté ya kanase ya quit. Ceux qui quit wana ezokende ye bububale ya kosi yango na langa. Esprit na ye zongi mukia se retrouver. Alobi yo. Ba yo wana zana se ya nini? Ya quit. Na se yepsa. Il y a des pasteurs na ye kote ya Melik diable. Amélie quit. Mais ce que je sais, la mivuma, il y a un oiseau risqué à quoi il y a pas de église de Baolo, il y a un net. Ah! Dala Nzambe alenga kate. Ba prophétie Nzambe pe etangisaka soite. Nzambe sa zolo bela bino a prophétiser quand ndenge na zolo. Bino bomoni ba prophétie ya Yesu ezalaki ya ko tutu. Ya hai. C'est très calme. To prophétiser makambo ebela wa mususu ezana nzelezo ya kosala ezokokisa. Ebele kokisa miawa. Bamona nga na télévision nazoloba kuna na kimia. Ali mikolezo ya seni mote kokota. Na kimia. Na Genève sika bazokende bakobimisa entel. Na kimia. Esika boye kosala mobulu. Naki? Oyo akoganye mususu, oyo bakoproclamer mususu. Naki? Bozelateur résultat ya élection parce que kozala ba résultat ya nzoto. Naki? Est-ce que na tout kaki? Dans le bilan 23 mbule gobeta. Ebeta ite. Est-ce que na sala ki lokola météo? Mbula le 23 d'intimidation ya nini? Amen. Modèle la biso lelo eza molimo mosana. Amen. Ce n'est plus David, ce n'est plus Goliath, ce n'est plus Abraham, le Saint-Esprit, lui-même le Créateur. Na tangu ya Moïse azalaki modèle.
Esaïe azalaki modèle. Mais tant maître na bango aye, musala na bango esili. Comportement na bango ekwei. Mwana mobali moko atelemi. Yende batnyos bakomotal. Christ. Yende bakomotal. Siko lolo soki oyeli biso, batu bake koyiba. Ale yo ou bien batu balobi lokuta, neseni alobi lokuta, yo bando yesa biso Abraham pe, alobi lokuta yesa mwasi na yeke, oso to comme en Égypte, yo loba ki ozan de konangai. Et bon Abraham de modèle na biso? Pas pasteur. Abraham modèle na biso te. Nous avons un modèle, Christ. Nathan ya vengeance, l'Esprit Saint. Amen. Parce que Christ est transformé dans l'Esprit. C'est tout cette puissance. Est-ce que vous avez il est modèle na yo. Yende botambola kana ye. Landaka ye po ya ye saka yo makamba kosala. Vous comprenez? Amen. Et ça ne montre pas comme il va passer. Non par l'esprit, par la révélation. Non. C'est à bon banda côté à fond nzamba benga. Faut apona yo. Ko banda na classe ité, banda na appel. Banda na ko ponama. Ayepsi Jérémie. Je te connais dès le ventre de ta mère. Je t'avais choisi, je t'ai mis à part. Pour na mosala ya nani? Ya ngai. Alobi na Marie, moi no naponi. Naponi ye pour abikisa mokili. C'est Dieu qui choisit. Et ça nkola poni yote okoyaka koyina biso pamba. Amen. Amen. Kange église pesa yango na bapona. Deko nanga kange église pesa yango na bapona. Tala lelo bayi politique. Bato na lokuta. Bato na misala ya mabe. Ne babendi ba pasteur. Tenzamba za bien. Fo makamusu esale maka. Bombindo ya bato bomba na gesa la nini. Amen. Amen. Makamusu fo esale maka po boyeba ke politicien oyo azalaki ya lokuta. Député oyo azalaki ya wapi ya lokuta. Pa pasteur oyo azalaki ya wapi ya lokuta. Combattant oyo azalaki ya lokuta. Tous ces, même les pasteurs, même les combattants, qui disaient que Kabila est mauvais, Kabila est assassin, Kabila est étranger. Amen. Amen. Parce que parti na bango Ezi, Kabila a commis pacificateur. Maintenant, qui est le plus grand menteur? C'est toi, le flatteur. Heureusement, Nathan Tozali, message nyonso ezotikala na video eloko akolega lisusu makambo nyonso opoza yo olobaki bafilme ntango yo okokoma esika wana babanda otala okosala nini lobi ezalaki bato basali marche polisa ye apanzi bopoza lelo bazwi pouvoir tokotala bango na bamarche bakosala nini po bakondanaki bino botake biso bobomi bozaba lelo opposition balobi bazwi pouvoir na ntango bamarche epelaka moto nayebi te bakotinda polisi ou pas nde tokoyeba bosembo na bosolo ya politiki ya mboka na biso. Amen. Nyonso nazoteya mpona kobongola tolanda Yesu. Mutu ya misala mabe ata abombani kati na Yesu akosala ka misala ya nini? Lokola kombo ya Yesu batebele bazobimela kati. Mais Christ est la vérité. Amen. Tangela biso. Nasilisa. Parce que nous les verrons tel qu'il est. Biso tokomona ye tokokokana na ye. Oui. Quiconque a cette espérance en lui. Oyo nyonso atie motema epa na ye. Se purifie. Boyoki. Oyo nyonso atie motema epa na ye azosala nini? Azomi peto lam. Kopeto la meza nini? Koboya nini? Ah. Kopeto la meza nini? Koboya mabete. Siko soki mabe
eza na ngambo na yo comme malamu eza na nzoto moto mosusu nde mabe non bandeko non mabe ata eza na porte ya ndako na yo komo nango nini e nakoyebisa bino ke nzambe abangaka paster moko te to prophète moko oyoki ngai le juste juge babengi ye le juste juge tu peux défendre tes mal ndenge olingi mais na banye esambiselo ya nzambe akobimisa na miso ya bato tala David était serviteur de Dieu. Amen. Mais ndumba mone ake kobota na mwasi ya mosali na ye. Comment na ye nani? Iri. Botala plan politique, kindokia politique na David. Abengi bato na ye, bozwa soda oyo, botinde na guerre. Soda ke guerre ya tikali ko chamwasi ya mosali lezen. Après atindi bozwa ye boya na ye, après ma avana na mwasi na ye, po akosela soda wana zen. Bota la politique, les mensonges. C'est bon pour eza David, to betango maboko. Lo le betela kiango maboko. Pour eza David. Amen. Amen. Soda wana lobi non. Ngaba ninga bazana bitum. Dala un patriote. Yanga baninga bazana bitum. Ngana yaka ko sala bolingo ndenge na boyi. Na kolala ka walibanda. Makamokota na chambre. Dala patriote. Est-ce que nous aurons des militaires? Bayeye dossier ya lokuta. Alobi tete. Dossier contre cet homme de Dieu dans le Koutana Kokota Yango. Est-ce que nous aurons des candidats? Bah, il y a des dossiers, bon, tous les sélections, oui. Alors, l'élection, il y a moyen de Yiba Yango. Et ceux qui sont comme dans niveau, on a Mboke Bongi. Mboke Bonga, Gateka Nagotonga Magadam. Neta, il y a esprit, il y a comportement au besoin quoi afficher. Pourquoi Magadam? Mais na cesse bozoyi mboke bongi jamais okombo za courant bo bongi se mai to komo mona mai to komo mona boy butu bozo bo mama est-ce que mboke bongi vérité bolingite mboke bongi bongite iri ya boy David a lebi le kola boy zembe ko yeba David a comme na ba calculer ya bomut soki moto akomo pengwa akomo luka moya défendre ko pengwa na ye. Oliani kiti sazonge pa ya nani ya nzambe aloba na nzambe limisa ngai naza muyibu naza assassin naza moto mabe Seigneur pardonne-moi peuple pardonnez-moi église pardonnez-moi moto azoluka asa la politique ya lokuta lokola David montel ya ba pasteur ya loi alobi bon bozoye bochaye liboso. Pour ma sache ça la mine. Pour ma trace ça la mine. Est-ce que trace aussi là? Et bongo likolo nzamba zomona to azomona te. Conscience ya mutu mabe ko tungisa matina minute ya suka. Amen. Oyoki ngai. Amen. Conscience ko déranger yo. Koto yo pese me bomba na kate zo sala ni. Oye bi mata lokola nkutu. Po ba kosa la geza nkutu. Yango wana. Nanzela mopo zeme soke mwana bota makate asali nini prophète nzambe tobetela nzambe maboko tobetele maboko mosala tozosala ata bandeko bareconnaître yango te nzambe akoreconnaître yango. David asali mbeba nani yako gangela ye et bon comment bato baloba ke comment yo prophète o gangela ka baroi moko akomelenga tuni ngai yo zo attaquer
bakonzi yo moni Yesu atakaki bakonzi asi awa naza lisolo baprofete atangaka makomi te Yesu bakonzi basiporta ye mpona nini alors ndeko ngomba écriture ebungi bango boye likolo ya nini bandeko prophète aye koyebisa David eza na moto moko azalaki na bameme ebele na moko meme moko aka abotoli meme moko ya moninga na yaya asangisi ekomi ebele yoka moto alingaka kaka asala baninga mabe basale mabe te David atelemi wana politique na nzoto wana nzambe te me na nzoto eza nini wapi ye aza wapi nakanga ye nasala ye boy prophète azotala ye prophète nzambe alobelaka ye prophète alobi roi motango nde nani yo David abukani bapeka David akwei wazalaki moto akomi kitisa bakonzi akongo lolendo ki molimo lolendo eza molimo ya Satana. Amen. Osali peuple mabe humilie-toi, demande pardon. Deko longola yoni. Moke na yoto mone. Molai to mokose. David akiti akwei. Mwana ngo akolaki. Akendaki wapi? Kasi fo nzambe apuye ye po abenga ye l'homme selon mon cœur. Oso sakana nzambe. Boko nzambe papier na bino. Abenga David l'homme selon mon cœur. Kasi il faut l'homme selon mon cœur. Tika yet. Tika mwana wana. Mabe ekotika la mabe. Et mabe eza na ngambo ya Satan. Soki osali mabe, considère-toi que aucune équipe ya Satan. Oyoki ngai. Chaque fois que tu fais le mal, le ba mukolona kenga lelo na lali na ndakwa nani? Ya Satan. Amen. Tika kotonga, tika kofinga, tika bakanda, tika lokuta, tika moyibi, tika bilangwa, tika. Comme na ngambo nzambe. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Il ne se fait suivre d'aucun. Tangela bisoto silisa. Nasal solo sam. Obika. Comme lui-même est pire. Lokola donc alors il faut bon peto là. Po yemoko. Nzambe bozola naza pur. Amen. Pur. Amen. Loba pur. Pire. Véritable. Véritable. Loba juste. Juste. Donc bon peto là po yemoko azali ya ko peto là. Amen. Après Quiconque pêche transgresse la loi. oyo nyonso aza kosumuka azobuka nini mibeko moto abukaka mibeko fo basala nini bakanga ye seigneur abuki mibeko olia proclame baresultat na moi azoproclame na air nini na foto abuki nini ikwakende na bo bake boloko me okomona baoloko bakanga biso batote ya sango malamu mais vous avez vu que comment tu payes été va renverser vérité mais justice ya nzambe kotika la justice ya nani nzambe quiconque abuki mibeko bokanga ye mais pona nini bakoka kokanga te parce que mibeko ebandi kobuka na likolo na tango yo numéro 1 conscience na yo ezali kosala que na komi général te pona tanga ki classe na komi général te ke pona mati ba grade ndenge esengeli na komi général butu ba dossier basali o butu bakoti bakomo nanga butu na yekoli armée te imaye ko tanga général full full général full bakodi armée ayebite bayebisa ka quelque biloko à vous ordre et loko ka balakisa ki à vous ordre siko makamyo ya armée ayekola te mais lokola za mokonzi nani akosimba ye siko aye azosala mbeba asali mbeba olia bongisa mbeba kanisike babongisa mbeba ye à vous ordre oh mon général à vous ordre yebi ezani amen amérité te soki aye akuti problème esalemi alobi bon beta masasi
pika pika mikolo na yebte ba oloba nini betwa fuka tourne fuka. Amen. C'est lui qui ne mérite pas. Conscience na yeza la tranquillité. Mon général. Na police batoni. Na armée batoni. Mais c'est lui qui a appris à Yekoli. Colonel Omona Kiti. Azotuna. Pona nini osali likambo wana. Okoyoka mukolo mosoko sala yango. Parce qu'il atangi. Azana makoki akoti yake. Oya uta ikama nyema lo kuyapa akuye. Bayeze kuyapa yepa salini akuye. Anagomona ma problème hiyo yako hapa grade ma colonel. Alors ba pese colonel ba pese bagani. Soki ayeka na nzela moni ya mbuteyage. Olia pour la mbuteyage ya siliki. Ese wale pika alert tire. Uko mta papa. Combien de fois masazi oh mbuteyage. Yo na mbuteyage bo sana la ni. Aye qualité. Apona makite. Amen. Amen. Mais beaucoup de bateaux wana bango ba responsable. C'est lui qui ne mérite pas. Oh. Asali médecine quelque part wapi asili sakite alors ndeko na ye akomi ministre de la santé ale abengiye baramoko akomi médecin directeur ebiso ko yekola kaka tanga bakosala ka opération sikoyo tombe mokolo mosusu akoti na sala opération ne eliki yake bamédecin bakoya bakosala opération kape ye basi bakoti ti il faut baopérer moto ye basentiment inutile mboka etambolaka na batala loba amen. Amen. Mboka etambolaka na ekuti ya mokeli nzambe ya bato soko otambola na ekuti na ye nkolo akolongisa yo. Amen. Nkolo apambola yo. Amen. Vérité ya nkolo ebatela yo. Amen. Moto ya vengeance ebundela yo. Amen. Mopanga na ye elongisa yo. Amen. Mopanga na ye confondre banguna na yo. Amen. Confondre banguna ya mboka na yo. Amen. Adresse na yo comme invisible na monde ya ténèbres. Amen. Armée ya volcan ebundela yo bitumba. Amen. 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 La nanga na losam. Loba esprit de vérité. Esprit de vérité. Zala nangai. Zala nangai. Armée à vérité. Armée à vérité. Bundela ngai. Bundela ngai. Contre mensonge ya mokili. Contre mensonge ya mokili. Contre kindoki ya mokili. Contre kindoki. Loba moto ya vérité. Moto ya vérité. La tangai. La tangai. Molimo ya vérité. Molimo ya vérité. La tangai. La tangai. Mon pepe ya vérité. Mon pepe ya vérité. La tangai. La tangai. Loba esprit créateur. Esprit créateur. Osa vérité. Osa vérité. Na kati ya vérité na yo. Na kati ya vérité na yo. Nyonso ya bomo yeza na kati. Nyonso ya bomo yeza. Yango na bondeli yo. Yango na bondeli. Loboko na yo ya vérité. Loboko na yo ya vérité. Esimba ngai. Esimba. Esembola na mboka na ngai. Esembola na mboka na ngai. Et confondre lokuta nyonso moyibi nyonso kindoki nyonso makisi nyonso loba molimo ya vérité telema pelisa mwinda na yo na mboka Congo batela bana na yo batela bana na yo eza ngonga ya vérité batela bana ya vengeance esprit na armée ya vérité. Défendre ngai. Défendre le bota nanga. Défendre le mboka nanga. Na kati ya vérité. Guérison ezali. Bénédiction ezali. Délivrance ezali. Élévation ezali. Molimo ya vérité. Ya esprit saint. La tangai.
lata ngai, zala na ngai, komisa ngai, enfant de Dieu, komisa ngai, enfant de Dieu, komisa ngai, enfant de Dieu, yo lokuta, yo kindoki, na boy yo mabe, yo complication, yo maladie, yo esprit de mort, na boy yo, loba na longi, oyo nyonso, akoya liboso na ngai, na lokuta, ndenge balongaki, mokonja lokuta, na ekulusu, ngai pe, na longi ye, na bajana ye, ngai pe, na libota na ngai, na longi bango, au nom de la foi, au nom de la parole, au nom de la grâce. Amen. Esprit na armée à vérité tambola na bino. Moto à vengeance et défendre bino. Lobby 17h tokozala awa to bete la kolo na biso mabe. Eta maboko wa bien. Eta maboko. Amen. Kola tambola bino. Amen. 17h lobby tokozala awa. 17h ndon biso nyonso. Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Na nzambe. Il y a tant de la fin. Na nzambe. Peya débit à temps. Kokoma baninga. Pona bato mabe. Kokoma baninga. Pe bato malamu. Tika lolendo ya pamba. Hey. Tika lolendo ya pamba. Oyo nde moto. Tika kipomba ya pamba. Oyo nde mai. Tika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe. Kusuka. Esangani basila kusuka. Ekomi molunge. Yango tobengi lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe lumbe. Yo awa pe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebise kasi bana na Nzambe bozala tranquille, boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama mwete mwete bunda na mota lumbe lumbe mama mwete mwete na mai yo
lumbe lumbe mama mwete mwete pena mopepe kanga bango lumbe lumbe mama mwete mwete. bien aimé fongola motema na yo changer position Mokola suka ekozala na bandoki Mokola suka ekozala na barishe Mokola suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo lumbe lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe mama merci mwete éternel mwete yo lumbe lumbe mama mwete mwete merci mon père sereba lumbe lumbe mama mwete mwete merci esprit tout cette puissant mama mwete mwete mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi Mokola suka ekozala na lifelo Mokola suka ekozala na lifelo Mokola suka ekozala na lifelo yo yo Mokola suka ekozala na eglize Mokola suka ekozala na eglize armée ya Mokola justice suka ekozala na eglize esi ekiti yo a mettre fin na makambo teya nyonso bango tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga de bango l'éternel vengeance kanga les bango jours de mon père aujourd'hui tuna bango c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi mokolo ezali ekozala na Kinshasa mokolo ezali ekozala na Katanga okokimela mokolo wapi ezali ekozala na est ouest to nord mokolo ezali to na sud ekozala na Kasai mpo na afrike ebebi yo